Tobengi yango une nuit pour la verite des urnes. Ba militants vicieux basengi na population balala te mokolo ya election. O voter tikala pembeni ya bureau, veiller na voix na yo, surveiller voix na yo, denoncer ba comportements nionso ya mabe. Tozwi ba position wana. Election ezali, tozala distrait te. Soki election ezali, eloko ya liboso wana to lancaki campagne na biso, Congolais koteka kimoto no te mpo na mbongo. Ba deputes oyo to votaka akoyeli yo 20.000, 2.000 francs lelo, yo o voter mpo na ye. Yeba ke opesi ye 12.000 dollars par mois. Eza batu moko wana to votaka na 2006, to vote bango na 2011, na 2018 awa bazongi, awa ba changer discours, bango tout bakomi ba papa social, mama social. Murphy Mpongo mbote na yo. Mbote ndeko. Tomoni penza lelo obengisaki biso pe presse, bino bayi mouvement citoyen Fisi toya na esika oyo penza esika wapi conference esalami malamu kasi baye oyo bazali kolanda biso na etando eke bakoki kokanga nini par rapport ya conference ya mokolo mwa lelo? Bana mboka faut bakanga eloko oyo mouvement citoyen Vici rdc organisaki matinee d'echange ezalaki ngonga mpo ba congolais basolola sur makambo e concerner avenir ya mboka. Biso nionso toyebi que d'après calendrier oyo bapesi biso, fallait tozala na election le 23 decembre. Election yango bapesa biso yango na machine à voter. Toyebi très bien que machine na loi eza te mais yango wana eza wana. Sikoyo en tant que mouvement citoyen, eloko nini tokoki kosala par rapport ya realite oyo? Toboyi lobi lobi kuna tobanda kolela. Yango VC akanisaki kobengisa bana mboka tosolola toloba eloko nini tokosala mais biso dejà na kati ya VC toza na nda mouvement nionso okomona omoni mutu akoti asala biloko moko boye eza bien te yo note soki oza na telephone filme kanga ba photo soki bakati connexion wana te publie mwana mboka donc omoni eloko moko ya suspect omoni ke mutu tel aye na eloko tel soit ba bulletin ezobima na kati ya centre soit bulletin mosusu ezokota yo okanga yango denonce yango idée wana eza na sens nini eza ke na ba 2006 na 2011 Batu ebele ba contestaka ba elections mais batuna bango wapi ba preuves ekomi oh ba PV na biso ba temoins baza te oh ba PV epolaki mais avec ça telephone technologie aide biso makasi jour ya election telema wana liboso ya bureau o voter ecole eza wana ovandi kaka zana ata na avenue ya ecole wana mema ata matelas na yo vanda wana ti basala depouillement ti mutuka ekozwa ba resultats ekemema na centre national otiki mutuka eke wana opemi okozwa parce que osecurise vana ovandi omoni comportement oyo filme okomi Sasa oko publier après jour wana biso bato ya mouvement vision po toza pe na ba province toko recruter bato nionso wana toyebisi bato que non soki ozwi biloko ya bongo soki ozo banga ko publier tinda biso ata na numero na biso kenda ata na page Facebook ya vici tindela biso biso toko rassembler ba elements nionso wana jour ya election election esalemi ba publier ba resultats toko bima na yango tolakisi non non na bureau tel bino bolobi que non x azwi 18 mais biso toza na ba preuve que x azwaki 25 Dejà soki oza na eloko ya bongo ozo lakisa mutu, mutu azanga makambo ya koloba akokangama. Yango nde position Vici aza nango. Tobengi yango une nuit pour la verite des urnes. Ba militants ya Vici basengi na population balala te mokolo ya election. O voter tikala pembeni ya bureau, veiller na voix na yo, surveiller voix na yo, denoncer ba comportements nionso ya mabe. Sikawa soki election eza te tokosala ndenge nini? Soki election eza te Vici alobi akozongela population a expliquer ye ba droits na ye. Na mboka na biso des fois mutu soki ayebi droit na ye te akondima banyata yango ye azomona yango lokola normal po biso tokomisa makambo ya normal tokomisi yango normal. Oza na droit ya ko voter et soki o voter te il faut o revendiquer yango peu importe le prix à payer. Yango nde Vici abengisa bato lelo po tosolola nde tosolola na bana mboka tozwi ba position wana. Election ezali tozala distrait te. Soki election ezali eloko ya liboso wana to lancaki campagne na biso congolais koteka kimoto no te pona mbongo. Ba deputes oyo to votaka akoyeli yo 20.000, 2.000 francs lelo yo o voter pona ye yeba ke opesi ye 12.000 dollars par mois. Eloko ya liboso asala ako changer adresse akema campagne. Ya mibale akoma voyager ata atinda bana ye na ba classe ya cher mais yo population akozongela yo su te. Eza batu moko wana to votaka na 2006, to voter bango na 2011, na 2018 awa bazongi awa ba changer discours bango tout bakomi ba papa social, mama social. Pendant campagne mutu akomi mama social azobesa liputa akomona ba salite na avenue kala kala wana bazalaki te bango so basala ba theatre akeswa ba toilette ya ba population nyonso eza distraction mosusu aketonga ba toilette publique alingi adistraire nde population awa eloko eza ke election esalemi soki ozokende na bureau ya vote vote moto oyo azo merite soki ozo vote moto a merite po ba changer voix na yo te kokende epa na yo te. Zala nzinga nzinga ya bureau ya vote mpo surveiller mouvement suspect ya bato to bakota soit baobima. Yango nde permettre que non, soki ovote x, vote wana ezala sécurisé. Awa nanga alobiki akocalculer kaka babulletin oyo tokotisa na baurne. Soki akocalculer yango, batémoin bakozala, biso tozala pena batémoin na kati ya bureau de vote. Batémoin wana bakocompter, bakozwa baPV. Biso bato ya libanda, po après chaque élection baaffichaka barésultat na bureau ya, bazoaffiche kaka résultat. Kima mbango, kanga photo, bombango, tambola na babureau nyonso eza na commune awa, bomba, eza kwa bapreuve. Comme ça, jour oyo bapublier moto tel, yo otali na la liste na yo, mpo bapublier par rapport à bacentre, bicentre tel, candidat tel azwi voix tel, yo otali na photo oza nango, est ce que eza bavoix? Soki eza bavoix, seke tricherie esalemi. Oza na droit okende na cour constitutionnelle ocontestant. Et soki oza na bapreuve na droit, ezalaka okozala na raison, mais soki preuve eza te, operdre raison na. Mais soki oza na raison, oza na bapreuve, tokanisa bango monoko, toyesa bango mbala toza distrait, toza vigilant. Mwana mboka Murphy, kasi ka mosusu ezali ntango tokendaka mpenza na bamoment oyo tozali ya campagne, soki ekomi te babimisi candidat moko, peuple mpenza alingi candidat wana te, tomonaka bakataka biso baréseau. Likambo wana ezalaka dû ya nini? En fait, eloko faut to comprendre, hein. Des fois baza distrait, bacomprendre bamosu, omona lokola bafacebook, WhatsApp eza balia ya distraction, ya barencontre, mais au-delà de ça, c'est tout un pouvoir. Bamédia na biso tomesana ngo, bachaîne ya télé, baradio na bapresse écrite, eza biloko bo pouvoir akanga déjà, asurveille makasi. Donc kuna okolekisa liloba moko eza contre bango te, soki olekisa yango, bakokata yango. Alors pour ce faire, so oza na réseau, so oza na Facebook, oza na téléphone, na téléphone na ngai naza boye, à travers téléphone na ngai naza capable ya komobiliser 1000 personnes. Juste na téléphone na ngai, natina message na ngai awa, ekomeli 1000 personnes sans fournir beaucoup d'efforts. Avec les réseaux sociaux, omonake moto aza na est, aza na ouest, aza na téléphone, aza na Facebook, na publie, amoni yango. Parce que bango babangaka, bamona réseaux sociaux eza bongo, eza na force makasi mpona mobilisation, ezopermettre population aya mbango na manifestation ou adénoncer biloko. Alors pour ce faire, bakataka biso connexion. E bakata connexion, idée eza ndenge eza ke non, un, tozala na information te, de deux, tos'informer te, parce que lelo la vraie information ekoma uta na baréseaux sociaux. Réseaux sociaux nde ekomi source ya information, parce que na bamédia, biloko mosusu baboya kolekisa yango. Biso nalekisi yango, balongola mosala soit bakanga ngai. Mais moto akoki utiliser faux compte, apublier une information vraie et permettre population ozwa mesure nécessaire. Soki otali na bamarche na biso, avant marche bakataka connexion wani po ebike non, soki marche ezali, totina topataka bamessage na biso ya mobilisation. Après message wana, jour ya marche, ngai naza da na nzela, nakangi photo abi: "Ah, ngai oyo Murphy, naza na nzela, nazokende na marche." Moto azalaki na ndako oyo awa se connecté, amoni yango, epesa nini, emotive, epesi eposa azala na nzela abi: "Ah, Murphy abimi déjà, mpe nazobi." Parce que babanga eloko wana bi aye po eloko wana esima te, faut toétouffe bango, tokata bango connexion. Certainement que jour ya élection, mpo baboya, bazobanga yano jour wana nde tolance opération Une nuit pour la vérité des urnes. Bakobanga tolance bapreuve wana sur la place publique. So toza na place publique, monde mobima ekomona ke non, na bureau tel batrichaki, na bureau tel, candidat tel ya parti tel akota na bulletin na ye po asa nini, atriche. Bakobanga bakata connexion. Basali connexion, eza kovioler droit ya Congolais, po constitution epesi na Congolais ndingisa ya kozwa information mpe kopesa baninga na information. So bango bazokata biso, bazopriver biso topesa baninga information to tozwa mpe information, ezalaka bongo te. Alors une dernière question, naza sur Maître Murphy Mpongo, olandaki to mpe omonaki na bilili lolenge kani mpenza esika oyo batiaka bamachine kaka yango nde ezalaki incendie. Point de vue na yo sur yango? Bon, point de vue na ngai, ngai aza réaliste, hein? Nasala analyse claire net. Tokende, soki otali place entrepôt wana ezali, nzinganzinga nango omona bacamp militaire ezali na entrepôt, bapolicier na bamilitaire bazali. Soki bato bazokengela na biloko lokola bakit électoral wana, bamosusu bazala na kati, bamosusu bazala libanda. Mais tala scénario: soit disant machine ezwi moto, milingi ebimi, oyoki bayebi makambo ya dégâts humain zéro, moto akufi zéro, moto azwi ata mwa moto apamba. Parce que par quelle magie garde andima biloko ezika, ye asaute, ase retrouver sain et sauf, mais machine ezanga? Logique eza claire. Bandeko na biso wana, idée ezaki bana mposa élection te. Soki bazoluka prétexte nini, batia na prétexte liboso, batia machine. Soki opposition eboyi machine, comme ça baprofite na nsima ya boycott ya machine ya opposition mpo baloba: "Non, tozo reporter élection." Mais awa so babandi ekoma argument que non, nous n'avons pas de machines suffisantes pour, hein, tenir les élections. Yango ebandi ata argument ke non, toza na ba 9000 ya réserve, eza nango te. Nanga na banda argument liboso, bobondela 2 tonnes, 2 tonnes ya machine à voter esinoye na océan. Ebandaki na bongo, 2 tonnes ya machine à voter esinoye na océan. Awa ebandi lisusu dépôt na bango eziki. Soki dépôt eziki, question: combien de bato akufi? Combien de machine, machine balakisa ata mwa propos eloko so ezwi moto, biloko lokola bamachine bamwa mwa nyonso eza, mais tomoni yango te, tomonaka flou ka bamituka, on dirait bamituka kalakala ezwi ezwi moto. Bango moko balobi ke eza une incendie d'origine criminelle. Sikoyo bayesa biso criminel yango akoteli wapi? Po camp militaire eza, camp militaire eza quelque part, camp Kolo eza quelque part, bamura baza quelque part, bapolicier baza. Siko policier yango ayesa biso moto yango akotela ye wapi po atumba kaka bamachine, azwaka mwa parti atumba. Siko policier amoni moto, machine ezwa moto, yo abandi mbango papapapa, akimi, abengi. Depuis machine ebandi otumba depuis 2 heures quelque part, service ya incendie, anti incendie eza wana 2 heures ti 4 heures nde intervention ekoya. Ye policier amonaki moto, mpo nini abelelaki ndoki te? Eza clair, tomona eza mwa stratégie kaka balingi badistraire biso, balukaka mwa argument mpo barepousser élection, mpo balukaki élection tokomi le 23. Le 23 nde atiaki l'élection le 23, pensa peut-être ke ekóma te, ekomi nango. Parce que omoko place nde badévier, badévier te, soit élection ata so baboyi ko machine eza te. Bon, tobengaka bato ya Paris Foot, boyede biso na machine na bino wana, totia bacandidat. Soki baboyi, bon, tosomba papier duplicateur, tokoma. Soki baboyi, bon, toki système main levée po a toboyi, toleka le 23, toki système. Bon, bolobi machine eza te, ni eza te, bite. Bon, toki main levée, qui sont pour, totumbo, qui sont contre. Eh, tozwi na biso président comme ça, président koyana asala biso élection mosusu po makambo excuse eza te. Aussi toraté élection na 2015, toraté élection na 2016, toraté élection na 2017, toraté 2018. Ah, c'est que tokomi bazoba, tovanda mpe kaka boye, moto azopriver droit na yo pendant 3 ans, ondima yango, c'est que tokomi bazoba. Soit toyebi badroit na biso, soit toyebi yango te. Soit toyebi yango, c'est que naza na droit korenouveler. Ta ebele ya badéputé bamedi oyo aza kuna depuis asali 5 ans, bobakisile 3 ans ofele, azolia bien, azozonga bino na bapolo ya 2000 francs, akomi o papa social, atonga baécole. Député atonga école te, nde eza bon. Député atonga école te, député atonga bato ya toilette te, député mosala eza akebimisa bamama na hôpital, eza mosala député te. Soki omoni candidat akomai na discours, amonisaka aza escroc, aye po azwa voix ya population, ake s'enrichir. Député ayesa population na zoto, akotongela bango nzela, atiela bango bapont, aza escroc. Mosala eza mosala ya gouvernement, ye mosala eza koke défendre baintérêt, c'est-à-dire ozwi badoléance ya population, omemi yango na Assemblée nationale, oyisi gouvernement, osali pression na gouvernement. Epa na ngai na quartier tel, to wana mai te, obengisi déjà ya nani, ya SNEL ou déjà ya Régie des eaux, aya otala problème là. Mais eza te ke député, député nyonso moko pele na bato ya SNEL, babebisi nani, cabine ya courant, babino courant eza te. Député aye, asomi mwa ma machine aye, papa papa, honorable, honorable, bazongisi yango, oh, courant ya, ah, honorable, moto azongisi biso courant. Lobi wana bovote ye, achange adresse, so aza na Kimanseka, akomi mamona ma campagne, aya ozonga kaka. So amonaki élection ekomi pembeni, baa baescroc, baescroc baebele, baescroc baza na opposition na majorité. Parce que faut peuple aza vigilant po a so totali bien dans 5 ans, soki tolingi to continue na mpasi na biso awa, tovote badéputé baza na badiscours wana. Mais soki tolingi ke no mpasi na biso échange, tovote candidat omoni ke ayelo mbongo te, akoso te, kaka kotongi nzela oyo asala oyo batoilette publique, oyo amema bana na poto, to akebisa bamama na maternité, oyo emema discours abongo te, seke aza moto ya bien, aza mpona changement. Ata so tovote ye, azotikala maboko na biso, mpo toza na bapossibilité ya koréclamer ye badroit na biso. Soki ayaka so epai na biso te, se papa zela, yo na biso, article 27 ya constitution ezali, tokosalela pétition. Un message ya suka mpona bao bazolanda yo, surtout jeunesse oyo ezolanda yo na moment oyo, ntango mosusu bayike mpe babangaka na bango neti kobima na mikolo ya milulu ya vote, ntango bakokende na maponomi, bajeune mingi babangaka, omwa mama apekisi mwana ye kobima te, likambo ekoya koya boye. Message moko fort mpona jeunesse wana oyo ezolanda yo. Na bandeko na bilenge, faut toyeba eloko moko: élection eza moment moko très important, eza jour lokola ya fête, mpo ozo se débarrasser na bapasi oyo tomona, olingi okota na mbula ya sika. Eza lokola journée le 31 décembre mpo okota le 1er janvier. Élection eza moment ke soki okovote, oloki ya partir lelo mpasi na ngai esili. Nayebisa bandeko na biso, tobanga na biso te. Il est vrai ke baparamètre mosusu bato bazobanga jour ya élection, banani ekozala te. Tosengi na bato kimi ezala, tokende na biso na élection, tozoke vote, toke bunda te. Yo bitumba no ekozala na papier na yo na candidat okolinga opona, otie, okeye, ozongi. Soki moto aprovoke, kolanda yo te. Il faut kobima, parce que soki oke vote te, opesa yango nani possibilité batricher? Parce que imagine, toza 80 000 personnes, moto nyonso abanga kokende, 4 000 bakie te, mais bango baza na babulletin en réserve, bakozwa. Bon, na ba 4 000 baye te, bocroche moto, moto te. Au finish, moto wana nda kobima, akomokonzi, akomo ngai navotaki ete ovotaki ete, mais ye moto azodirige, akozwa baloi eza contre yo. Akos'impose ovote député te, mais ye moto akozwa mbongo na place na yo. Alors, pour ce faire, il faut bato to bakende na vote. Toza devant un fait accompli. Moi, je peux jamais appeler bajeune baboycotter élection. So boycotter élection, ezala erreur grave ekopermettre bato wana bacontinue. Tala bango ni basystème basali, bachange g, bakomi bacandidat nyonso ya bamédiocre wana, batya bilongi ya bacandidat président na bango te, soit batya bilongi ya baparti politique na bango te. Bakomi o le peuple d'abord, mama social, papa social, jeune social, molobeli ya bato, molobeli ya peuple oyo penepene na bino. Badiscours échange oyo mama loboko, bamama loboko, bapapa social oyo molobi ya peuple. Toza posa na bino te, toza posa programme. Il faut jeunesse ebima, parce que jeunesse eza venir à lobi. Jamais koza venir à lobi so os'impliquer na présent te. Parce que imagine maintenant, croiser maboko na ba: non, je ne peux jamais voter parce que naza venir à lobi. Mais lobi wana kozwa député mo boye avant na Kimbanseke, mais avant na Kitambo, mais aye postuler na Kimbanseke, aza candidat député na Kimbanseke, mais avant na Kitambo, est ce que ayebi mpasi ya Kimbanseke? Ayebi yango te. Ayebi mpasi yo omonaka ere kovote, alongo azwi vana, akezonga naye na Kitambo. Alors, pour ce faire, il faut moto ake vote, moto ayebi bien, ayebi kamona biso passe, aza ensemble na biso, tozopesa chance, parce que oyebi ke soki akei, makambo echange. Il faut toke vote. E soki ovote, kobima koke mosika te, zala zingazinga bureau ya vote pour surveiller voix na yo. Vote eza nécessaire. Mama, papa, jeune, c'est important to voter. Eza droit na yo, droit na faut exercer yango avec beaucoup de fierté, parce que nga so nazwi carte na nga, nazokende kovote na bi a nazoke sanctionner médiocre tel, na préféré to napesa chance na nga na motu tel, mpo nayebi ke avenir ya mboka dans 5 ans ekodépendre na bulletin oyo nazo glisse. Soki na glisse bulletin par rapport motu oyo, motu apesi nga mbongo, seke napesi mbongo mpo ye avant aya travailler mpo na ngai, akoriki mpe na bambongo nyonso adépense pendant campagne, ekozala bien te. Donc tokende na élection, toke voter jour wana, bato batika na bana. C'est déjà d'ici là, dimanche ezoya eza da élection. Donc faut tokende na élection. Mama, tinda, tika bana bakende voter. Koloba te kano badéputé wana na bayeba yango déjà, oyo tovotaki asala eloko te, oyo tovote asala eloko te. Soki ovandi kaka ye ozobayana nde bakozwa voix na batili oyo osani. Et puis eloko moko na précise mpona bato bazozwa bacarte na bango: bokeba, escroquerie ekoti. Bakomoya na baparcelle ya bato, bazosenga carte, opesa biso carte, bapesa 20 $. Yebaki carte ozopesa eza voix mobimba ozokabela moto, parce que na carte baza baposaka numéro national. Soki oki vote, eloko ya liboso batuna eza numéro national. So bavérifie numéro national, on te permet d'aller voter. Donc soki ozwi carte, nozopesa bato wana bakoma numéro, oteki da voix na yo, ekei mosusu okabela député ozolinga. Et souvent, souvent eza bamembre bacandidat député bazokende, mosuku azokende apesa osanda no, yo pesa carte na boma. Kondima eloko wana te. Ozoteka da bomoto no, oteki passe no mobimba pendant 5 ans. Donc na 5 ans na, soki osouffrir, koregretter, parce que acte opposant eza acte ya trahison. Ose trahir, otrahir mpe nation. Tokende, bato bato nyonso bakende le 23. Soki élection ezali, faut tokende. Bamama batika wana bake vote, eza important, c'est pour l'avenir. Eza mpe exercice, tozo se exercer. Soki 2006 bamosusu bavotaki te, nga bavotaki na 2011, na 2006 navota te. Donc 2018 eza deuxième expérience. Peut-être na 2011 nakometaki mwa erreur, na 2018 nakomete so erreur te. Faut mpe baleki na biso mpo bazovote pour la première fois, baexpérimente mpe eloko mona vote ezala ndeni, eya différent na bavote osala na baclasse, otombola loboko bien, okomi na papier. Awa eza réalité, ozomona yango, oyebi ke moto ovote eza avenir alobi. Oso vote candidat président X, soit olingi mpasi no econtinue, so olingi vote candidat tel Y ou Z, olobi ke non, voilà, ye quand même akomema mopepe ya sika na mboka, misala eya lokola biso bajeune. Nasilisi na licencié, mais mosala eza te. Na bamboka mosusu, licencié ozosisaka baouverture mbala moko. Nde nasali droit déjà ere naza na université, paye sala da concours bamagistrat mpo barecrute ngai, mais parce que awa mosala ekomaka na baka moko boye, mpo ozwa mosala fo ozalaka moto ya boye, nde ekomike tosouffrir, ozwa mosala te. Mais pour ke makambo wana esila, fu tokase nano bato bato osala 17 ans basala eloko te, malgré bachange bakamba komokoma balogo mosusu, mais tovote nano bango te. So tovote bango te, topesa biso espoir ya sika, topesa nano bato mosusu wana bachance, totala bango. Voilà, bandeko balandi émission L'invité, tozali kokoba awa, tozali na mopanzi nanga, bozomota maître Doudou, c'est ça. Voilà, maître Doudou azali partenaire ya mouvement citoyen Vici. Mbote na yo, maître Doudou. Mbote, mama. Maître Doudou, tomoni yo na conférence ya lelo. Kasi ntango mpenza ovandaki, olandi maemanso malekani, eloko nini mpenza oyo batéléspectateur to mpe bainternaute na biso ya Congo Millennium bakoki kokanga? Bon, na makambo nyonso tolandi lelo na conférence, tomoni ke tolobeli mingimingi makambo ya maponomi ya le 23 décembre. Lelo ezalaki matinee moko tosangani pona kotala ndenge nini maponomi ya le 23. Il faudrait que biso mouvement, mouvement citoyen oyo nga naza partenaire na yango parce que nga naza president ya ong DH moko esokipaka na sur makambo ya bana, donc esokipaka na droit de l'enfant. Alors tosepeli te maponomi ya le 23 ndenge ekoleka, esengeli que biso en tant que mouvement citoyen toyeba ndenge nini ko veiller à ce que makambo nionso eleka malamu po te bosenga ya population nionso tout ezalaki que mokolo wana ekokisama po tokoka koyeba moto oyo akolandama après president Kabila oyo akosimba etonga pona botomboli yango. Donc c'est beaucoup plus makambo wana nde tolobeleli awa na matinee oyo ya lelo. Maitre Doudou, une dernière question ezali lobi tovandaki boye toyoki te na ngonga ya 2 heures esika wapi batiaka ma masini à voter toyoki te ezalaki incendie to koyoka ba makambo ebele ebele kasi tango yo penza en tant que maitre avocat otalaki maye manso wana elobelaki yo nini? Bon, tomoni na bilili, tomoni pe ba banso bayebaki avant biso makambo yango ndenge elekaki. Bon, biso en tant que mouvement citoyen, en tant que société civile, tomoni que eza vraiment likambo moko oyo c'est pratiquement tokoki koloba eza vaste blague parce que kotala ndenge esika wana ba biloko wana eza kovanda tout autour na yango, sécurité oyo nyonso eza mise en place, entre autres ba bureau ya police, ba nini militaire pe ya sécurité, komona que yango ba machine pe totikali komona bilili te, machine oyo eziki, tomoni mituka eziki, mais ba mabaya misusu bomoni ezwi moto te. Toza komituna na nsima na yango soki bato bazokanisa nini to gouvernement to pe ndenge baza koattribue yango ba responsabilité wana na bato mosusu oyo baza na en pleine campagne. Donc biso tomoni te yango ezali eloko moko oyo ekoki te kofreiner maponomi ya le 23 décembre. Merci beaucoup, maître. Merci. Bandeko balandi ya Congo Millennium, surtout bandeko na biso bozalaka mpenza na bomeseni ya kolanda émission na biso l'invité, tosepeli mingi mpenza lolenge kani tozalaki invité na conférence ya bayi mouvement Vici. Merci na number one ya Congo Millennium, papa Ricky Dibenzi ensemble avec Langouli, poza mama ya solo yango tobengi yo Nguli, la pomme verte à papa Ricky, maman Dibendi, jolie, topesi yo mpenza ba mbote na ba bisous. Et merci à les rassembleurs Mosangisi, Paulin Polesha, merci Nazui. Merci une équipe technique à Congo Millennium, merci à toi Giras Mwanda, merci à moi-même Tatiana Osango, câble mère de la presse congolaise. Merci aussi à celui qu'on appelle Eddy Kaniki. Très heureuse, ya komona lisusu mokolo ya lelo, Margot de tous les temps, merci à tout le monde. Soki Nzambe azongi te, retrouvez-moi Tatiana Osango prochainement, kaka na kati ya émission na bino l'invité. Boboto bondeko ekoba korégner o mabota mabino. Au revoir.